zala piaka ya normal soko mani patron atindi yo sala ngo 100 fois pour la tie bobo to pas pesa mbongo po yenda bombi mapamboli ekuta na yo anje ko kita pesa relation ko banana na ye oh anje kita te anje ko kita pesa relation na omona wa oh babi ba anje mtu atamba na soko lingo sanga mapamboli très bien pona ka ba kote ko bonga okorupe ya solo omona ngana lipapa nzoka na mbonga malunga akona na voiture nzoka tikelo français na anglais awe bisayo ndimanga Congo sikoyo poko perena yo moko epesa oyo phone ndi yango naza checking photo sala te ko piaka photo yo moko te OK dimanga komanga na mi juge ko mukira ko msinga lobby c'est ça o muto abebi sifu ba benga na ye eloko eza na tina te na ndako feke ndefu fulu comment na ke fulu te batinga na ndako c'est que tina ngesa nano mwana mungu amoko balambela te umele mukomusuka na kideba manje ngachena bilo namona totaka mungu kwa mulangi sofi nano mwana tisha alimeti moko te silangala etikala moko epola kutumbula babwaka na coin mais bima libanda te mama kana limeta kitoko mukomusuka tala bokota après ça chaka bia abo sana alandeli akala moko ta mote peli bilo ke be ebeli souvenir alimeta kala beli si fufu soka bwa kaka makamna oloba okosite obimaka ina persiste na ba conseil gratuit au 2022 et simba te tant que oza garder bande toza lokwa to kangami na embouteillage kolenga mutamakola ta double sécurité elle va refungula okopile makasi était ça que ça comprend ta page na garder bande bien ka mona komana na kisasa na gardaka na boyeki na ko bulletin et embouteillage quartier batu na ebite so na koti sese na keluka na zelo dans embouteillage aussi la quartier na ebite pona bimi ko sala danger zana mutu ka kangama na zelo zanga mbongo kolala na sa amaseki nana ko bimisa yo na Congo tande molali ya maseki kolotika na embouteillage côté bachela yo odevia olongwa okena babete maboko mukangama libela odinja na embouteillage soko sawa ebite soko ça comprendre na oyebisa yo eloko tu oyebi kozonge kominga yaka pasi tikala kaka nasala nini omboka otimbela biloko yango nayebisi yo natimbela makasi mpo namoni baide nga nakendaka voyage mona mboka koteka biloko batriko nake nango batamboka baboyi batriko yango première fois batriko etula na mboka babio eleki minene bafia mboka basengi bodi gabi nani aki na karkilo awa ozi tayari nini mboka kipaka te mboka te na lipapa utalata numero 30 yeli 44 kolata ata mabata profika za na mboka alata mboka kama bakalki mama nyose tula na tenenga ozonga pa moyen sa chando tala kaka na komona balinyari moko boye sikopona kozonga na tele méthode ticket zate na bima matelo lokuta mena binanjite yo sonda nzela na nzete oya nzamba sunge masuwe dinda tatu kumisa sababu taka maboko yo pendo za vrai matelo na sa mutima ka o désiré mai mama ndaza armate na wangani ngamoge na koteka marchandise po baba nga me o ebika banyato yaki na ngwawa bayoka kingate badindi yo bon kali woto ko ikota kemenga oui mali balinya na bisa mofema siko ninga biso baka kingande to kana sonder ya fleuve na ebiki na ebi bale banda braza na dota ngasko boko mana kwa mutu ngo bere bole ka yumbi lukolela tela kutu na ngobila français ngobila ya biso kotama ya kwili aibe mama luka capitaine masuwa oyebi simba nzete sonder tokei mama bikenda kena nanza so sana motivation na kana ko simba eleke bien okoma ta destination tiki sasa na ko mbaka kotama lu oyebi déjà awadi ni monsieur Bino la lorea movemo pikita peita osala kopo karaite mama mboka oyo ngana ko ndo sepela ngalo ko zo ningana ndoko tande makala ozilise baninyala bakiongo suka wapi obo misa soki 300 600 combien na marchandise mboka yamoni foza ka mafu mama soka ine ko mafu yamona zo biso conseil omoni vi to koma na niveau moko soki komi na point nzambe pa indaka si kabash ko boya ka difficulté te na opeso conseil
soko moni malamu sans acte mabe ou bien bandaki na mabe nzambe nda fongolo comme l'air na yo mais air mo pour moi il faut frère faut moi moi difficulté faut moi obstacle et pesa carotte si mate ya musu mutakote yote conjoncture zo kene babe telo maboko mokute na mbeba moko ya moko eteni au moins vitesse foger tala baluka tala a yo moko mitei olingi olala obandi koteya maloko pesa mibale bazoteya yo menzoka yo moko zolobela yo ekomelanga nga kutebele manda ngosaki wana mabe place ote wana mabe sala bo songa bo sala bo tant on a tongo tu sais déjà changer on va qui boyete il a changé conséquence ya vie ti okonuna faut le expérience si capable na ba no polele kolo mukila sala mukili tango yaki azoke expérience pe na sengi si makamu yesu ateya oya kuta petanga za koteka mabaya si et ne pas que tanga zaka yesu basomba bibongo mikolo nyonso c'est ça mukomusu pe tout et tout là batinde pe kelo kotabako bakonto pelisama moto même ko Jésus otimbe atanga kenda kutala manga lera mukati amona kalipa manga misaka mbuma jamais kanda nzalo ko bosaka ngabo bimisiri ngudi patereri na ngate mosenga manga na botango wapi ça va comprendre non on va de base la piste est clé ni tonto tirer les sons lelo na mukili bato ba comme si nyonso pressé or kolo mukili alobaka ke foza na tempe simba age qui para kubonga te ko bongesa makamanzana abo kinelo age ki mukolo apimelo mbongo kwa mwana 8 osenga bato nzema bonu niso na age ateliso na tango na pimelo mbongo kote ko bonga bébé côté age comme mukolo oyi bisayo dala so kwa ina pulo yo mabe okobima sumbana ngani metoko za na voie normale age kei bomengwe boyo c'est ça mais pas ni ko tuli okomona lele moko ko fungola ngo ko kama bu eye ko bonga mususu batu ba zelo somba ba camion banda kute ago kitela yo locataire tiliwa na pression kimia ko le milliardaire ebele tata bana 8 salaire muke me kimia na ndako batanga kana kola malonga te me basisi classe basini sala kitoko otini bana bapoto batangi na baikola louvain lo avar adada soki avocat manga baikola tanga baikola bango bayebi wana batanga bana président azonga bo sala malonga esati comment regretter et puis batango bazaka soko tanga makasi soko pese musala moko ta toucher kama autant azo talaka ba école à Kenya ba pays étranger ba ticket baby ça je ne peux pas travailler ça non bisayo okosite muto na so kangami na ye akomiso goigoi osambwe akotoka attends amona 10 000 francs te okuna tanga lumumbe saka 1 sai azobeta masota na nguluma na bomwana balesa ke ko kakere ofele oto na l'air radiate na mayalo ya lobo c'est ça bébé na kisasa na banda 2012 ti lelo tse kwa ke na Fontsfantin ba mukie kama huku tunasana mela miliki jamais bego bisaka na mukolo ke na melambe ya mangongi 3 bora ngongi sasa mwana deja sana 6 mois sa bandi ya potopoto na fufu so bandi ya sisika ko nguluma so pese 100 francs fabo ya biscuit pour na manyoko bar poto ya jango na ba no polele okosite comprendre Tala RDC c'est comme sonité makasi Congo etikala le chèque na kolia parmi ba monde entier limanga yana manzanza miliki msina seko pe mkolo wana okotama na ba 20 communes na Congo ukutali nzanza miliki pamba kia 400 grammes exactement okutile be utaki gombe okosala zoki papa trop passer na ngombo mbonda tellement alembi abwa abwaki pamba boy totala kabija kolia Nalba no polele tala. Cité pasteur yango. Kapashi nalba makambo to c'est comme ça très sérieux. Mais je laisse faire aux développer des thé. Je ne sais pas développer comme mboka lobby. Avec to comme lobby kapashi faut ya bien. Nga fana peso lingala malonga fona tonda. OK. Soko tondinga na toni to créer ba idée mindele basala avion ne senga ko tonda. Ba mandana c'était bima avion pe to kumisa. Oya tonda ka mingi ba ata ba fingeti na sans asirika rare. Po côté ko tonde kangiri ko finga. Tala kasi yako tona bemba mama na okumona tu alo mininyo omona batu bagonga te bana ba patron okofinga tina se azo sika kama kake piake eza niveau nzala malnutrition manque gâchis tout na kati mais amo bola Kobunda. Mwana ko so salinga. Na te kati na na pa so si ma pa. Ko soane ko banda ko aliete kanda méchanceté
wa lupango mpe pelimo ebanaki na nini cantine naoloba no tala omoni naoloba no clair mwana po atanga il faut atondaka ondimanga te sema na otonda en tout cas soki abimi l'échec loba oli otangisi te soki ato otangisaka mwana makasi atondaka te mutuka nokuna na bao wana tukate miso kolande mbangu Kapash, naoloba no polele ndimanga na vie ndenge toza lelo eza ndenge to forcer te si eza ka grâce moko nzamba tia en plus po eba ke yo lingami na nzambe okotebela ngo wapi okoyeba kaka na ba erreur bato batika nango na mutu ya yo mais ti lelo ça c'est sauf est-ce que nana ko protéger okoleka polo mokili mafinga bato aza te o comprendre nde naza kote mosusu nakendaka so bamoninga kutu kongolola bakamaka na komi ntongo koma moto aleki nga na nyonso me makambo mosusu nga nasalaka eza fasile azomona yango kaka oyo nalobaka baba atye mwasi litoi na misapi mwasi akoyima yango nga nalobi ntina sa baboyinga baba atyeka asini boye mwasi alenge motu na lipe osini yango atyaki modele nini nga nalobi tie si esimbi te mpona biso ke kapashe ndenge eza wa nzambe akobombela oyo matiki oyo nano oleka na place oyo ozwi humiliation humiliation eza ya masumu osala te humiliation eza poni kaka yo ozala exemple ya bato ebele monyokwami kaka na suka rambuso na kimokolo otémoigné yo kuta kotémoigné te bato nde bakokoma kosambela do bible ya nzambe ebimi mpa na yo atiki onuna mesa mbongo ntango okoma na jimo bato babible na mpa na esi esili apre afungoli yo otito bomona ekaka ye aki eglise sa mwana bible obini exemple akoteya ye mais yo souffle nzambe tala na banoma koboyaka faute te ezokomela yo te ofi wana ndumba bana 12 yangani te tesakaki ndumba na tanto aza innocent aza exemple akolo mokili atya bamona ye fo na suka pesa eloko moko bato bakokama nabobabote olobi bien est-ce que ye comment yo ozoboya yo na place oyebi yo te bapesa kopesa yo kopesa c'est ça nga wololanga ekochange nga na nini okumisa merci owolola mafu nga kolonga na force kama na okende wapi pesa limite na nga ngoyi azabolole nazabolole trikona lipape kosi yo ola ne toko na nge kosi yo na mayele me makoki nde ya kosama makambo kwa bino ezate c'est ça oleki nga na courage te na leki na courage na za na chance on nzamba tindela ote nano mwana mutu a 20 te paresi bakabele $100 nano mwana mutu a challenge te même $1000 po bapesa ye kaka makasi okende tala bandeko babonga suka moko ka $10 parce sake fufu loka mwana 8 ans kotiala noko fufu ebele naoloba na yo okosi te makamba boye soko mwana opesa toko bateke balingi bango koleka te okoki kobima exemple ya bato me na nzela ya nzambe nzambe akolokota nayebisi yo noko na biso ande kolia fufu anginda tande olobi ndenge anginda kokamba o wana esomo abonga azaki bilela lela wana tika soko omoni lelo koyeba te ya solo obi ya solo wana dina age wana ekamaka nde bongo nakolika kobonga fe bantana ba 25 ans neti na kala ero na 12 mapango neti nga lero so na lera seri penda lumumba zali no jeune ba 14 so na zali ne ba masa menga gombengeza yanga gombe yangai tonga za marché na challenge nangela c'est pas 30 mindel o ba shani metal shani yanga o ba 30 yangai o triomphal yangai o fa nyonso ya yo soki nazali na lero wana bisa kapa ngai te na lero kutu na ada tambuli me yo yebi kaka tala Congo batu mingi na ozongela bazomi pesa bango moko faute baza na maîtrise lenga liwa kolenga vite eza makambo nzambe kabati okokende poto tatindiki yo na place mo bato bawuloli mozongi na mbongo meme mutasali 20 ans na poto akoya nango te baomina koanvie yo oloba na yo kombe bazala bangindaki etala poto nde kotala makasi sengo ochange okomi ambiance robo sene toyela nini bazatala objectif atika loka mutu mo akenda concert ya libela obaza ebele akende concert ya libela saper tina 100 janvier ti décembre sap mbongo akobeta karikike nayela mpenza poto nini ayebi te bandaka nga français tina 100 soka mani bacamarade mindela kanisa ko abotama kuna amona banoir banegre komi banoir ya liboso ye
mi oza ndenge. Quand tu vas éviter aux nègres. Attends, tu m'y candas, ma belge. La bonne à coquer musique. Oh, érigé ici. Oh, néné ici. Oh, abatamana Louvière. Abatamana Bavière. Oh, c'est